bongo bapasi na ngombe mana nzoto opesanga bopemi na yo. Alleluya. Na ekulusu, na ekulusu, na ekulusu omema soni na ngai wana na ekulusu masia na ekulusu wana na ekulusu omema bapasi na ngai wana na ekulusu masia na ekulusu wana na ekulusu osilisa suna libota na ngai wana na ekulusu masia na ekulusu wana na ekulusu omema maladi na ngai masia osi esika na ngai. Alleluya. Yawe Yesu osi esika na ngai eloko papa mama koki osala te Yesu osala mpo na ngai. Yesu na ngai Seigneur tala kupepesi bomoi soni na ngai bongwani na esengo ochange lisolo ya bongo na ngai. Alleluya. Yesu ozwi esika na ngai na mapipi na yo Yesu. Yesu nazwi bobikisami na maladi na ngai esika na yo. Alleluya. Ozwi esika na ngai esika na yo. Bongola meso mwene fongola misu omona pe fongola matoi oyoka sango ya Mutuelle Misunga oyo eyeli bino bakongole nyonso oyo bobelaka bamaladi ya ndenge na ndenge oyo bozali pe na makoki ya kozwa ba soin de santé te ezala awa na mboka na biso to pe na libanda ya mboka na biso. Pona yango esengeli koyeba kaka ke na $5 na yo ya pamba oyo okobanda kofuta chaque fin ya mois okobanda kozwa ba soin de santé awa na mboka na biso même na libanda ya mboka na biso soki maladi na yo esengi bongo pe check up okobanda kozwa yango chaque semaine kaka ndenge yo moko olingi ya kosamba pe tembe ezali te bino moko botala mama Colette oyo azalaki kobela kasi maladi na ye esengaki ke akende kozwa soin de santé na libanda ya mboka tala ndenge Mutuelle Misunga ezwaki en charge na nyonso kobanda Kinshasa bino moko botala ndenge azali komata pepo awa na aéroport ya Njili destination bondimela ngai Afrique du Sud mboka ya Mandela précisément na Johannesburg wapi tango akitaki logement na ye ya qualité ezalaki na maboko ya Mutuelle Misunga bino moko botala condition ya kosamba kutu eza te ebongo check up na ye na Afrique du Sud to pe ba examen na ye evalaki kaka na maboko ya Mutuelle Misunga bino moko botala ndenge babali kosala ye contrôle ya nzoto donc maladi nyonso oyo evalaki kobela ebimaki pe emonanaki Misunga asungi mama azongi nzoto kolongono boyoka bino moko ndenge mama alobi bandeko soki botali na ba image elongi ya malade ndenge nazalaki na lelo esengo vraiment nami monaki vraiment on dirait naza soki wapi ba séjour na ngai banda na yaki ti lelo vendredi nazoyebisa bino très bien bomoni mwa elongi na bongi muke kutu bato babi par rapport ndenge oyaki na lelo changement pena polaire wana sobo tali ba image na ozala kaka na kitambala na mutu moi écoute vraiment na se maquiller zate à partir ya lobi na butu ti lelo naza vraiment très bien. Mutualité Misunga mokili mobimba Mutualité Misunga international kaka ndenge bomoni mama Colette ba soin de santé na ye esimbi yo pe ovali kolanda biso soki ovali banda ya mboka soki ndeko na yo abengo na Kinshasa ke azali malade komi tungisama na yo te benga kaka Mutualité Misunga na numero oyo ndeko na yo na Kinshasa atovali na poto ye akozwa ba soin de santé à l'aisement calmement sereinement po
mpo mitoli te misunga ezali wana. Tala kosamba na yo te, kobanga na yo te, komitungisa te, luka kaka bandeko ya mutuelle misunga ezala maladi nini ozali kobela epa na bango okozwa solution lokola mama Colette azwi solution na ye kaka na $5 ya pamba oyo afuta na misunga ememi eti na Johannesburg na Afrique du Sud na mboka ya Nelson Mandela. Eske na mutuelle misunga tembe ezali eza te? Shalom, shalom, bien-aimés dans le Seigneur. Merci, Nabi de nous tous. Bonzambe, Mabonzambe, Lola, les Ofutas, Wakinzama, Botokoye, Wakinama, Sala, et l'on a papi, Kongé, Nalom, Simangolo, et Naoma, Nabiso, Gisèle, Kilo, Motema, Papa, Emmanuel, Apostol, Kilo, Moukoya, Motema, Kibenze, de Homo, de Kilo, Pasteur, Feza, Missia, la bouche, autorisée de l'éternel depuis celui Bonzambe, na Bonzambe, Lola, les Ofutas, Simona, Antoine, Wakinzama, Botokoye, Wapi, Nabaso, Azosela, son émission, nous devons besoin de découvrir, calamité, musicien, nous devons besoin de découvrir, et tant pour nous, nous avons Bonzambe, et par rapport à la mission, la seconde mission, la mission. Nakokite, kobomboe, nakokite, fandakina, nakokite, nasanga malobaye, nakokite, nakanga moko, ola mwanzambe, lekeli na motema, nakokite, kobomba,
Shalom. Ça va? Ouais, ça va bien, merci. Comment on est? Frère Junior Ekando. Frère Junior Ekando. Ekando. Félicitations. Merci beaucoup. Nzembo yo elobeli yo nini yo moko? Nzembo eza elobaka ebele mpona ngai. Tant natalaka vie na ngai. D'habitude na interprétaka mpenza banzembo papamba te. Etant que chante eza défaut na ngai, mais soki na interpréte nzembo c'est que nzembo wana ezoloba quelque chose mpona vie na ngai. Alors nzembo ezoloba ebele mpona vie na ngai. Soki natali vie na ngai na ndenge nazalaki kobotama kino lelo na balolenge tokoleli eza bolamu ya Nzambe. Parce que bolamu ya Nzambe eza ebele na vie na ngai. Soki nalinga banda kotanga lolenge nini tokoleli ndenge tobotami ndenge tokoleli mpe ndenge tokomi lelo komona biso mpe koservir Nzambe boye eza bolamu ya Nzambe. Encore basala nazalaki païen bolamu na esali nga nazala chrétien. Esuki na na chrétienté te akomisi nga na mwana na ye asuki wana te akufeli nga mpe azopesa promesse que non akoya kozonga kozwanga. Ntango nazotala nyonso wana komona meme na famille na ngai okomona ke oza mpenza considéré te mais ozoyoka sango moko ke mutu moko akufa mpo na yo mais oyo bato bazalaka proche no bakosala yango te mais ye asala yango mpo na ngai. Alors ntango akufa mpo na ngai ntango natalaka grandeur ya makambo wana nyonso epusaka ngai nayembela ye naloba na ye bolamu osali eleki ebele. Merci beaucoup. Mon frère, Bando Bazola Nabiso de partout. Qu'est-ce qui vous a motivé que on me passe la musique, Lolo Nzambe, parce que vous avez parmi les jeunes talents au Congo? Koyembela Nzambe. Comment koyembela Nzambe zeloko mutu nyonso akoki kosala po Bible lobi nyonso eza na peme kumisa Nzambe. C'est-à-dire mutu nyonso akoki koyembela Nzambe. Mais toyembaka Nzambe mingi na ba objectif moko besongolo. Ce qui nazoyemba Nzambe premièrement eza parce que naza vivant, eza parce que Nzambe akelanga na lilingi na ye, komona ba merveille na ye na vie na nga ekusenga na yembela ye et puis de deux eza lolenge Nzambe apesa eza passion, eza mission Nzambe apesa, eza don likabo Nzambe apesa déposer na mikuti kati na yango, donc nazo subir ka conséquence ya création. Lolenge Nzambe salanga moyembi. Donc ya net surtout nga po nous a congolais. Donc naza déjà moyembi na botama na boyembi na kati na donc eza déjà eloko na botama na Nzambe déposer kati na moko ya ba particularité na. On dépose kati na mais mingi na musique chrétienne et c'est ngaraké aux vocation ko te pa na Nzambe appel. Est-ce que yo ozaki appel ko te pa na Nzambe to la muki bo omimo iko na likabo wana tikomiko tisana musana na Nzambe? Oui, omoni appel tant tobota maka il y a des fois batu baye barate tant tobota maka déjà na nyonso kati na biso. Nzambe akela déjà nyonso atya kati na biso. Toyaka kokuta ngo déjà kati na biso. Azopsa Germain lobi avant OK la maladie buma maman na bino na yeba ki on a consacré ki yo prophète des nations. C'est-à-dire avant na kelama déjà ici Nzambe salinga poto rutaka quelque part. Bisika na zalaki na lobango na izina Nzambe place akila rabatu po tinda baona mokili. Tango Nzambe silisa kinga produit fini ataki ko yemba kati nanga. Po yembi ke na nzela na ko yemba nanga na ko gagner plusieurs baye pa na. Donc ezali kabo eza mission. Eza donc appel na yeko constater ngo tango nazo sala Nzambe l'église to bandi ko yemba depuis bo mwana to botami na kati église tozokola oh tobotami na famille chrétienne tozokola pauvre maman na biso azalaki mosala Nzambe monene église donc tokoli na kati ya koyemba depuis bo mwana na mikuti déjà naza mwana mukeme na muku nazokola mayele zobakisa makena nazokola nazokoma mukolo na musukuta dia na kati ya koyemba ezalaki déjà passion ezalaki déjà vocation appel ya Nzambe ezalaki kati na ngata on a découvert ngo puis moko ya biloko ba chose ya seranga que non eza de Nzambe parce que ba inspiration Nzambe apesa nga butu moyo okofanda boyo so inspiration Nzembo loyembo Matthieu ça montre que appel à Nzambe eza kati na biso. Appel à Nzambe eza kati na biso et bandeko bazolanda biso ba musicien mi babima kabo est-ce que vous en église vous en assez ya makolo ya papa moko? Oui tous en église jamais okoki kokoma ngana loba kokoma jamais chrétien musicien sans pourtant passer na église moko songolo ba bazanga église. Alors conseil bango ba luki église parce que za bisiko tozwa encadrement bisiko tokole avant na bimana miso abato il faut oyeba monde wana linyo kota bonzambe toza na kati église tozo travailler na église mission internationale la gloire de Dieu et par le pasteur elle azokamba donc tozo travailler
Ok, l'homme de Dieu, tu continues à bonne na luyembo cette fois-ci toyokani. Bon, cette fois-ci tozoyoka qui a lisusu eza moko ya batitre oyo eza na kati ya album. Vous avez déjà un album? Ouais, eza en chantier donc toujours continuer pour. C'est pour la première fois que tu as studio to que tu as déjà? Oui, c'est la première fois. La première fois. Vous savez combien de temps la musique? Bon. Depuis bon mois? Depuis bon. Tobandi koyemba na ba chorale l'église depuis bon mois. Mais kokota na monde musical na bande on a 2010. On a 2010. Et au banda wapina groupe. On a banda na groupe d'adoration na kati église, ça fait par contre za malam et puis na yeko na banda na groupe d'adoration za malam pe na kokota ba groupe mo na kati ba na kati ba quartier na biso to travailler jusqu'à ce que ça ba ki kopesa biso musala na kati église ya ko kamba groupe d'adoration pe ndenge nzamba ba ki kopesa l'inspiration. Donc aux amona ya musée Aïdi Nabal. Yanzami malam, église nzami malam. Au banda ko yema na groupe d'adoration ni groupe d'adoration il y a l'église Kingabo 1 parce que Kingabo 1 ba 2 3 OK Kingabo 1 la pension. OK, message nous memeli biso le lo na kati ya loyembo bando bazola na biso. Bon, album na biso titre est intitulé Il est vivant. Il est vivant. Parce qu'on dit Zembo to mito keza likali susu. On y va alors. Baboti,
esalema tala inquiétude ya moto ekoki obongola volonté nzambe te sala se na kondima mokolo ezali okosepela nesika yolela banda na yo ta kotombola nzambe sambo ya monaka na mitema mokolo ezali ya kosepelisa yo like lisusu like lisusu ata nano yomoni te ata nano osimbi te ata nano onyati te yeba Yesu azala ata nano yomoni te ata nano osimbi te ata nano onyati te yeba Yesu azala angusa pisoni tika kobebisa mabutu na yo akolelalela pamba Yesu azala bomoi tika na yo komitungisa ilaka nzambe eza na kati na yo kelikiso bisiko ozali Yesu azala bomoi tima Yesu liboso nyonso ekobonga soki ondimi tima Yesu liboso nyonso ekobonga elongo na Yesu na bonzambe lolezo futa likia Yesu azana bon moyo olingo lo bani par là bon message nous transmettre message très important pour la bana nzambe nyonso ba ebandimela Yesu masiya lokola nkolo pe mobikisi balobaka biso ba chrétien to vivre na promesse c'est-à-dire vie na biso depuis ton ndimela nzambe eza basé sur la promesse ton ndimela à cause ya promesse apesa biso akozonga koya kozwa biso et lorsque ton ndimeli nzambe destin na biso ezalaka na bilaka nzambe apesa alors nazo yebisa bana nzambe balikia kolikia na fonction ngo ba espérer ko espérer pour na nini parce que nzambe apesa ka bilaka na apesa ka délai tant susu date ya accomplissement te fixé na mutu na pesa lobi na kopambola yo na kosalela yo boy mais date apesa raté alors na moment wana pesio tina accomplissement nango ezalaka na bitumba ezalaka na bakambo yake belé so hotel même vierge Joseph komona azalaki na ba promesse kati na ye mais so hotali parcours na ye ekolobelo ebele peso mutu amoni ye boye akomona ye pamba akonégliger akomona ye mutu moko atina te nzoka nde na kati na ye azana ba promesse ya mutu ya kati na ye mais o ezalaki importer ezalaki ye ayebaki nini nzamba lobaki na kati na ye pe azalaki ko espérer que un jour kokokisama malgré ba difficulté malgré ba obstacle kokoko komela ye mais gardaki toujours bandi na ezalaki toujours dans les bons ezalaki toujours ko demeurer na présence nzambe malgré ba circonstances et là que imaginez-vous mutoza na pays étranger asa quelque part asa esclave encore et puis baso proposer ba biloko moko boye que soko sala ngote ko coûter au vie cher mais andimi ko boya ba proposition mabe à
cause ya oyo ezalaki na kati na ye, à cause ya ba promesse ezalaki na kati na ye. Alors na ngina yebisa bana nzambe ba espérer, nzambe apesa obilaka, nzambe apesa promesse ko selo quelque chose. Ata soko mona ne kokisami te, esengo nzambe ezalaka na bayeba ndimi nanu ba monite. Ndo moni quelque part to yemi na nzembo ndima Yesu, nyonso ekobonga na sima. C'est-à-dire il faut qu'on croire que non o nzambe alobaki ata lelo te lobi ekokokisama. Alors étape na nyonso senga mona nzambe a espérer alike na nzambe. Alike na nzambe mais on a ba o musu peut-être ba moni que non promesse nzambe depuis nzambe alaka e akomine na suka ke arobiki sama ba docteur basi bakati makambo na que non maladie ozana bientôt là au kufa la terre c'est pas la maladie na mbeto ya hôpital je pousse nazo balate azo botate ba makambo zo komele car azo prier ba problème ezo bakisa malaka par là aliki ya lisusu to etangama na ngoka akeye akomona na éclairté na vie. Merci beaucoup. Question c'est précisément makasi. Toza basé sur la Bible, vu na biso mobimbeza kati na makomi na nzambe. C'est-à-dire tokotambola selo Bible. Natangi Bible mobimba te mais natali quand même Bible ba histoire ya Bible bato ba précédent biso bazalaki ba tambola ki na nzambe. Bango nyonso bazalaki ko vivre sur la promesse de Dieu. Et na mona mon côté na kati na bango promesse nzambe kokisama te. Ndenge otikoloba mususu azana mbeto hôpital mingangesi balembi. Tozoyema ona nzembo wana. Ozana mbeto hôpital mingangesi babaye balembi. Likia pona nini na Bible wana pe tozotanga ezana baye minganga balembaki. Ezana baye minganga basalaki nyonso bakokai kosala me babika te lokola mwasi azalaki kotanga makila. C'est-à-dire yepo na yepe nenga azalaki wana azalaki ko penser même pas qu'un jour akoki kobika. Mais il y a 20 jours ayokaki. Ndenge pende komoko azotala ngai pour le moment azoyoka mungongo nzambe ndenge azobelela. Un jour mwasi wana yokaki eloko malamu mwasi na salaki potango ayokaki atika ki place moko te asalaki un pont et puis a manifesta ki foi na ye. C'est-à-dire ndenge muto azoyoka biso be malgré ba situation ozomona neti ke simba to komi na suka ozomona ke no minganga si balobi esili mais faut croire que muto akela yo lokola tiki ono envie ayebi le pourquoi tiki envie et puis soki nzamba loba ke okokufa na maladie ozana ngote okotika la kokufa na ngote moi sola déjà si même na quartier na bango ba wanda ko badaki ya okufa na maladie makila kutu ba rejeter ata na famille po ba que famille si ba sala nyonso yemo ba sala nyonso c'est-à-dire comment maladie moko ezapo na yetie memaye na liwa ezana mususu neto zolo ba bwaza na sida kisi nango ezate tant so azwaki yango na nzela moko boye ya mabete azwaki yango mususu na accident peut-être na biloko auto salelaka mais déjà minganga bayebisi tozo pesoka ba calmer mais zalaka n'est-ce pas mais nzambe aza capable ya kosala Bible lobi ce qui est impossible aux hommes est possible à Dieu. Nzambe mutu akela yo nzoto ozanango nzambe mutu akela ngo omona dia mutu akela mutu kazanga ba pièce de rechange ata muteme baby ata ba maladie minganga ba traitaka te o balobe za incurable bisika minganga bakotsaka maboko tende bisika nzamba yaka kubanda esengo nangeza la so mutazo yebisina zo lokali solo o ye minganga bazongisi endako esengo nangeza parce que nzamba linya banda esengo nangeza parce que soki mutu akomi na suka nde nzamba bandi alors tant au monde qui akomi na suka il faut yemba il faut sepela il faut kumisa nzambe po nzamba linya banda lisolo asika la bo moina Joseph ba memaki tina suka c'est-à-dire tant ba otie na prison. Même moi si à Potiphar azo badia pour na monde c'est un mon bol c'est nini et siri nzoka nde na suka ya vie ya Joseph bato banda mona ke komi na suka nde ko nzamba yaki ko bana c'est-à-dire na place au mona penza ki ko bimate pour prison batia ke zala ki prison moko ma sécurité c'est-à-dire au bimate ozakuna à la mort mais subitement boye nzamba yaki ko sala grâce nzela o nzamba lekelaki pour sauver Joseph mutu moko tazalaki na idée nango même papa na ye moko o abotaye o alimbola ki ndoto azalaki même pas na idée ki nzamba ko lekena na banzela wana nde pusana so yebisa batu na bi osana bilaka mais mutu moko ta yebi nzela ni nzamba ko lekela pour accomplir bilaka na o c'est essentiel o c'est important na so yebisa ndeko moko à croire alikia andima ki o nzamba loba avant na kufa na kusimba atezo simba lelo te suka ko simba. Alors biso to vivaka pona promesse monenge tozo vivre boye to yebi ke Yesu akoya attendez tozo sala miso boye po Yesu akoya po tozo espérer na parce que tozo ndimela na promesse wana omoni kondima na posa batu bakoma na kondima na niveau tozalaka na omoni to longwa kinda kuna biso tozo ya tolobi ke to kende ko sala mission mais tozo penser même pas la ba danger zalaka na nzela
Pour mon aide destination des autres bando préparer mission d'être depuis nandako. Tu veux que tu comme là tu sala émission tu sala boy. Oh, tozo tambola na muntu ko sala mina maboko na bato. Tozo tambola na muntu ka o muntu a même biso to yebi ata état d'âme na yebi to biso amelaki masango nini. Mais biso na kati na biso to na kondima ke to comme na place to ki ne peut to sala émission to kozonga. Alors faut na faut comme la biso kata na lien na hotel mais yebi ke avant buto yinda na kolia. Ata na zuna hotel avant na kufa vana sani na kozwa pe na kosekela lokola ba mususu. Et nous n'avons pas ante parce que nous sommes dans Nzambe. Amen. Après aussi mater le souka souki aussi. Amen. Au milieu de son aloye mususu. Nzembo nazo ngana yemba titre nango eza avec toi. Mais likanon et yela ki ona circonstance ni yadi. Lika lisusu eza nzembo na place na miyembela kina likia nga déjà aussi na viva espérance wana maintenant nazo transmettre en pas bateau. Vie nanga mobimba nazala ki désespéré parce que sur hôtel lolenge na botami au botami après 4 ans aux allons bébé maman na bino kufi et potika na papa za déjà mokolo azo sala le côté bozo vivre na ba condition moko boye et na banda ko vivre comme si nazo mona nazala ko envier ba tutu na banda ko vivre comme si nazo mona ndeye ke non na yaki na mokili on dirait accident moko boye ça nazala déjà désespéré o baninga bazo sala ngapo na banda mona ngo lokola surnaturel moko boye lokola makambo moko boye extraordinaire c'est-à-dire la viva qui na lolenge moko depuis au moins na jusqu'à présent na leki na ba étape moko ko ezala ki impossible mais lorsque na s'accrocher na nzambe na komi kondimela maintenant bielaka na nzambe na ko croire que non nzambe na capacité parce que na banda ko se trouver naza parmi batu mais naza na ba qualité o bato na mviaka bazana yango te c'est-à-dire na yebi nzambe mais mutu nga na mviaka yebi na nzambe te nazo yembela nzambe mais ami on mviaka na quartier ya yembela nzambe te na banda ko s'accrocher na biloko wana na lobaki na koyemba nanga op un jour nzambe ko sala quelque chose na banda ko ya ko ba inspiration na ta banda ko composer nazo composer ndeye ko bota nzembo aleki alisusu tant na yo ko zwa bolamu na nzambe kati na koyemba ndenge nazo vivre na koyemba butu moyo nyonso oyo ezokoma na vie na ngazo elekela na nzela koyemba kolia kolata kolala nyonso ezolekela na nzela koyemba or na s'accrochaki na promesse nzambe na monaki bilaka na nzambe tango tozoyemba même na ba chorale na banda ko zwa ba prophétie pa ba sala nzambe ozoyemba ozana eloko te bato bazomona ko mutu moko aye ko diriger ka répétition pamba yebiso yo ozala musala nzambe yo banda koyembela nzambe alors na banda ko s'accrocher na ba prophétie wana pe ko sambela ko croire nango lelo nzambe ta lelo tozana mission maintenant na koka ko ndima pe tokokuta na lelo tokuta na yo grâce ya koyemba o na s'accrocher ki nango nde na kuta na frère Alvin. Merci beaucoup. Toi est-ce que loye mo mususu c'est moi toujours yembeza avec toi. C'est tout avoir, t'es manqué, c'est tout manqué. Nzanga ki nyonso ouais tozala kite yango na eshuaki ton absence papa yango tina milelo na ngai awa tokutani olobi lisusu na meka isika na eshuaki olobi lisusu na bandela cette fois-ci likolo ya maloba na yo nakomeka cette fois-ci likolo ya maloba na yo nga nakomeka ngai nakomeka Petelo alobaki aluki butu mobimba azwite o Marina Marte baleli mon absence na yo nde Lazaro akufaki
makasi ya bomoto esimba te nayo nandimaki te ete mokolo moko nakoki mpe koseka nga nakomaki desespere yesolo makambo elekelaki ngayo nga nakomaki desespere nakomaki mitala lolenge nazalaki nga nakomaki desespere nakomaki otala libota na botamela nga nakomaki desespere nazalaki otala lolenge baboti na ngai yo nzambe yango ya mpe ya bolingo nzoka nde ozalaki otala na mosika minyoko na ngai etongo mpe pokwa ye obimeli nga na ntongo ya bomo na ngai olobi lisusu na ameka olobi lisusu na bandela cette fois-ci likolo ya maloba na yo nakomeka cette fois-ci likolo ya maloba na yo nga nakomeka nakomeka nga nakomeka yesu yesolo nakobima molongi cette fois-ci avec mon Jésus ya maloyo nakobima vainqueur cette fois-ci avec mon sauveur esika nakweyaki nakotelema bisika neshwaki nakobandela oyo nazangela na mokili nakozwa na yo bisika nalela nakoseka lisusu yawe jamais saint cette fois-ci avec mon Jésus jamais saint cette fois-ci avec mon sauveur kokamote naza deja kosepela elongo na yesu naza moto na esengo po ete yesu akoti likambo na ngai tala yesu bongoli bomoi na ngai tala yesu anunisi tala yesu akolisi bolingo na ye tala yesu alongolinga kolela nzambe oyo tala yesu abongoli lisolo na ngai alongolinga na molongo ya milelo akotisinga na molongo esengo alongolinga na ndako ya milelo akotisinga na ndako ya koyemba ye nakomoseka bisika nalela nakomoloba bisika nazangaki maloba Voilà. Nakomi koloba bisika nazangaki maloba ndenge nakoexplike biso message na katalo ye mo papa. Merci beaucoup. Titre nzembo eza avec toi. Avec qui? Avec Jésus. Au monde dans la vie, il y a des fois tomisalelaka biso moko sans peut-être otika nzambe amisalela kati na biso. Nalobaka tout moment tango nzambe abengaka mutu tokanisaka mutu azosalela nzambe nzambe amisalelaka na kati na biso okonstate ke nzambe abengi yo azu molimo santu na ye apesi yo molimo nde alobaka na kati na yo soki ozoteya bien elakisi ke Saint-Esprit azoteya kati na yo. Alors tango mutu azosala na bapropre effort na ye moko aboutir na échec tango mutu se tenir kokonte na kelasi atanga kotala na mayele na expérience ya vie aza nango aboyi koassocie nzambe na vie na ye akoresir te. Nzembo oyo ezolobela na baye bameka basala deja na makasi na bango baye baluka vie en dehors ya Jésus-Christ baye baluka bomoi baluka nyonso eza apprécié pour na bango bazwa te bameka koassocie nzambe basangisa nzambe bisika baeshuaki bisika esimbaki te elongo na nzambe kosimba oremarke na nzembo nazoyeba nalobi na place moko nalobi Petelo alukaki butu mobimba zwi te mais tango Yesu aye na tongo
Petro azalaki pécheur moko o azalaki na expérience, c'est-à-dire ayebi place ni na koko boaka filet poisson mbisi, ayebi na moment ni na koko kende na mai poisson mbisi, mais cette fois-là akendaka akei aluki azuite asali na lolenge nyonso azuite na tonga zozonga désespéré na tonga zozonga na mawa alobi na ndako bana lelo bakolia te alobi ekosimba te mais Yesu abimeli na tongo tango ya yebise Pierre boaka filet na mai. Pierre comprendra que l'autre mon côté. Nous sommes quand Yesu azana yelongo ayebise boaka filet na mai. Pierre ayebise abi Seigneur ndo zo mona ngabo na péché butu mobima na zuite mais alobelo komoko bakisi mais sur ta parole abi likolo ya maloba na lokola yo lobi na kubwaka fili nde nazo yebisa batu moko nzambe azo yebisa yo cette fois-ci kende na ye ekosimba likolo ya maloba na nzambe muta eshua na nte soko okei ko péché na maloba na nzambe na etinda na nzambe oko eshouete un jour nzambe abimeli Moïse azobimisa bango na Israël azobimisa bango na Egypte pom na bango na Israël tango nzambe akuta na ye bazosola na nzambe Moïse ayebisa lobi marqué osalinga nzambe devant Pharaon mago odoktenga na ba pouvoir mago pesinga nyoso mais si okozala na bisote kotika bisoto kende te soki okozala na bisote c'est-à-dire ata nzambe apesi yo appel ata nzambe adoto na ba pouvoir lolenge nini mais si le Seigneur n'est pas avec toi okosala eloko te ndo moni mo quelque part bi sans moi on ne pouvait rien faire nda ajuta ki na suka émission na nyonso ayebisi bango je serai avec vous jusqu'à la fin du temps pona nini avec Jésus il y a la réussite bipa yo choix ki so ki obandela na nzambe cette fois-ci je t'assure qu'il va réussir bipa yo choix ki nzambe ayaka ko bandisa mutu ka place yo choix ki c'est-à-dire bipa yo boka ki filo zuite cette fois là kende na maloba na nzambe okozwa atotangaki année passée aux UT kende cette fois-ci na Jésus tant muso me mama ko kasa ki ozalaka mael o mael ezalaka Jésus kende na Jésus ko réussir o shiwa ki peut-être na libala mo taki pako tamura na nzambe te surtout ça baye bazo balana en dehors de Jésus-Christ ko balana en dehors de Jésus-Christ za libala ya banimal parce que bazo sala ba choix moko o ezanga boyebi Bible lobi la sagesse de ce monde est folie et pas nzambe yozo kanisa ko za mayelo poni mwasi malonga o sala ki choix wana en dehors ya Jésus o choix malamba sala kana kati ya Yesu lokolo choix ki na mariage ya liboso zonga sima yamba Yesu kende menana Yesu akopesa mutu ya vie na cette fois-ci amen otikanga na bana te na kota na relation te soko ozana ngate yes otikanga na kiruka mukanda musala te soko ozana maite amen cette fois-ci mekana onanza na kenda inga moko oshua ki ozaina nzambe yes tikato lobake oyo ozwate na ba offre effort na yo cette fois-ci tu en auras par la grâce de Dieu, la facilité nous sans fournir tes efforts. Amen. Toujours que ce qu'on a bon zambé l'homme de Dieu. Amen. Loye masuka to komi na suka. Toye manzemuni. OK, ezanze mo calamité na ça il déjà clip na ngo bazo me un peu comme monter clip na ngo titre na ngo eza la croix. La croix. Seigneur, azane sengo ya kopesa bomonanga lelo omika bambeka ofuta nyongo ya masumu na ngai yanga masumu ata makila banyame kokaki te esengaki liwa yanga moko to ya moto amikaba nesika na ngai
Alléluia. Ondima kofuta nyongo na ngai. Mwana mokili ezalaki ozela liwa mpona mabe na ngai. Yaya masiya ozwi esika na ngai. Alléluia. Opesi ngai esika na yo. Ozwi esika na ngai. Ozwi esika na ngai. Ozwi esika na ngai. Aya esika na yo. Seigneur, moi je sais une chose, scellée dans mon cœur. À la croix, tu as pris ma place. Moi je crois une chose, scellée dans mes pensées, Jésus. À la croix, tu as pris ma place. Osombanga na mbongo te, opesa olopalata te masi, opesa yo bomoi. Osombanga na bomoi na yo, osopa makila bosantu, mpona kosikola moto masumu lokola ngai. Na ekulusu, na lisolo asika bomona ngai banda, lisolo ekendaki ya soni, obongoli yango na lisolo ya esengo. Bapasi na ngombe mana nzoto, opesanga bopemi na yo. Alléluia. Na ekulusu, na ekulusu, na ekulusu, omema soni na ngai. Wana na ekulusu, masiya na ekulusu, wana na ekulusu, omema bapasi na ngai. Wana na ekulusu, masiya na ekulusu, wana na ekulusu, osilisa sona libota na ngai. Wana na ekulusu, masiya na ekulusu, wana na ekulusu, omema maladi na ngai. Aya masiya ozwi esika na ngai. Alléluia. Yahweh, Yesu ozwi esika na ngai. Eloko papa mama koki osala te, Yesu osala mpona ngai. Yesu na ngai. Seigneur tala coupe epesi bomoi, soni na ngai bongwani na esengo, ochange lisolo bongo na ngai. Alléluia. Yesu ozwi esika na ngai, na mapipi na yo Yesu. Yesu nazwi bobikisami na maladi na ngai. Alléluia. Ozwi esika na ngai. Wow, bonne Zambé, na bonne Zambé, les eaux fouta. Félicitations mon bien-aimé. Yesu assis et Sikananga Apesina. Ok, et au niveau de oui, merci beaucoup. Alors, on a toqué dans la croix, il paye du solo, il y a beaucoup de choses qui sont banda. Il faut surtout vivre le col à Bampato et Bunginzela Mutuna Mutunanzela nae à cause ya Bamabe na biso, à cause ya désobéissance na biso, surtout biso ba auto yebana kite Tanzanie, surtout biso ba païen, biso ba peuple auto bazalaki ba israélite te, tozalaki bato tozalaki à l'écart. Nzamba banda ko considérer biso te no moni même na Bible Yesu zo ebisa mosi moko lobi iloko ya bana bapesaka na bambwate tozalaki bambwa. Mais nazo constater que na Bible bazolo ba que les salis maintenant est à la portée de tous. Oya kondimela Yesu masi lokola kolope mobikisi azui bo moina seko et Yesu wana apesa ki bo moina yepo na biso. Bapasi na biso amemaki yango masumu na biso lolenge tozalaki ya mabe lolenge nzamba kokaka kotala biso lisusu te po à chaque te bana ko senga makila e ya kozipa masumu abatu po nzambe tellement za mosantu asoko kotala mokili na mabe ebele te aya mona ezalaki à tout moment souverain sacrificateur bana ko kota sacrificateur bana ko kota na temple à tout moment ko sopa makila na Israël pour la nini po ke makila wana yeba ko couvrir masumu mais simba kika te na masumu na biso leka tellement belé nzambe moko a décidé ki koya na place biso to kufa o Bible lobi le salaire du péché c'est la mort na place biso to kufa pona mabe na biso yenda yaki kozwa bisika na biso akufi poete biso to koma lokola ye
prix oyo apeyaki mpona kosomba biso eza vie na ye, c'est-à-dire aboyaki kopesa wolo palata mbongo azwi vie na ye apesi en échange mpona korachete biso na libulu deja tomikotisaki na masumu deja tozalaki nango ya zo ezalaki bosantu na ye alatisi biso. Merci beaucoup mon frère. Tu comme une émission La Bisso La Voix Céleste. Album aux préparé titre non album titre non il est vivant. Il est vivant. Au comme na niveau ni. Dans la préparation déjà ils a troisième titre. Toujours nous lancé déjà des titres avec des gens et du maki to checker un peu na YouTube pour mettre un peu comme balancer un peu na chaîne. Est-ce que producteur Azat ou comment? Producteur Azat toujours bon juste. Na minute album non est limité. Album non est limité. Un bozo le producteur toujours le bateau bako soutenir musala nzambe ke liboso toujours luka bateau baza na posa même intégrer pour que ko pesa biso ba idée ko ya encourager biso na moyen financier ezala ba conseils ezala nyonso tout na posa batwana pas pour ça même biso pour album ozo raisonner za na combien de titres banzembo eza tellement belé banzembo eza belé mais ça dépend ba moyen to kosala na maboko to so to mone comme moi na nombre moko boy ki to bimisa album to bimisi mais banzembo eza belé c'est-à-dire ceux qui montaient missionnaire tout ça la banzembo donc ça au-delà à 30 au-delà à 40 vraiment on est déjà plus de 3 albums que boy message na bando bazolando peut-être a touché na banzembo to yema na message au transmettre les lots azana pour ça peut-être que a contribué à son na musalo sala pour que aussi ça banzembo na studio au sala ba clip au esengeli a soutenir œuvre au ponebima bazolando enseignement bakozo na contact ni peni ni ko bana bon. Merci beaucoup, merci pour na bino ba otala biso. Yes bino bozo mona biso na biso tozo mona biso te bino te na topesi nombo te na komona Yesu to yaki liboso na bino pona kopesa bino message ya sali, message ya kondima, message ya foi. Yo za na bilaka na nzambe nazo assurer ko bongisa likiate. Côté pate côté la gauche à droite te tala ko eza na kati na yo. O nzamba loba pona yo eza ya vie na yo omilobaka na kati na yo ki ata soki na monite na komona kaka na ko kokufa te sans pourtant na monde zala lokola simeyo nzamba ko kokisa ba promesse na kati ya vie na yo. Alors toza na comme na frère Junior soko beti Junior quand sur Facebook ko kwa ozwangai numéro na biso téléphone za 082 plus 243 082 33 50 853 au bandé dans sous plus 243 82 33 50 853 sur Facebook comme Junior et Kando Okomona Biso et puis sur YouTube déjà au Betty Junior et Kando Okomona banzembo na biso eza en ligne okoyeba na ko télécharger eza pour le bino. Merci beaucoup mon frère. Numéro na ya wana c'est bonzambe na bonzambe lola ezo photo za ki accompagner comme on a une maman Sœur Sarah ok, prochainement tu attends et recevoir bino papa frère Ribé Adila. En tout cas tu comme sur émission na biso tu attends et recevoir na bande na biso na deuxième numéro auto sala prochainement bonzambe na bonzambe lola ezo futa sima na to yaro ba kenzama boto koye wapi merci na Arnaud oyo azaki sima ya caméra pe na ndonanga Bona Kankou, il s'appelle Kankou, non? Bona. Bona, tu peux sur l'homme de Dieu, on se trouve à la prochaine page.